Bonjour, bonjour, partout esika bozwami, hein? Ba bonsoir, ba mbote ya trop, ya trop, ya mingi. Nalela bino tellement, hein? Bolingo na nga na bino eza tellement makasi ke donc Nzambe kamta ayebi. Émission ya bino sans frontières oyo bolinga kolanda mingi ya Maggie Bokongo mwana mongo la suprême de la presse. Toujours na chaîne moko Info 16. Babi bo continuer toujours ko s'abonner na Info 16 pour ba chaîne eza nango ebele mais eza ka moko. Hein? Babi émission sponsorisée epai moko Blaise Avoki papa Moziki na Beauvais, hein, babi respect. Oui voilà, bobengi pe mingi pona ba sujet bomoni ke moi ton mona scène on sa ba sujet te obi kaka maman ndeza mais lelo toye na pression, hein, donc veut dire équipe choc complet, le grand caméraman fungola biso kaka avant na pesa sujet bamona daya kino na pointe ye moko blessing blessing te sina lema na daya ko présenter on a présenté o na présenter na ngao te. Jenny, bonjour. Bonjour yaya. Bonne santé. Bien kayo. Maman et blessing na présenter ah président. Bonjour président. Bonjour Maggie Bokongo mwana mongo loketo pete. Mais naoki sango groupe ezo ezo lia yo koka te. Jamais, jamais groupe ekolia ngai. Ngai nde nazwaki initiative wana ya kosala groupe. Donc eza sous ordre na ngai. Donc ngai nde naokumba yango, yango jamais ezokumba ngai. Mais oyebi ke bato obwakaka, oyebi ke blessing en tout cas yaka na liste moko lekata na nga moko. Mais bato yango mpe namoni mpesa batia maboko te. Oui voilà, lelo toza na sujet na biso, hein, bana partout dans le monde bayebi litie te, lilie te. Hein, litie te, lilie te. Eza eloko moko lelo eza vraiment partout na na mboka na biso na Kin et epesa vraiment pasi. Yango na yambaki bino ba invité na nga o ba artiste comédien pour to meka un peu ko développer yango. Jenny, ere oyokaka litie te lilie te mpo na yo epesaka impression nini? Bon, mpo na ngai ntango nayokaka litie te lilie te, donc litie te lilie te, est-ce que mutu mpo alia il faut kaka atia to litie te lilie te yango? Bon, litie te lilie te na kala ezalaka mpona bamama ya biso, ezalaka d'une façon ya blague, na sens que moninga akozala abengi yo olamba eloko na ye moko ayaki neti na suka litie te lilie te, donc mais na suka so balambi omonaki bapesi na bango mpe moninga wana. Mais lelo mpenza ekoma mpenza réalité moko boye, omona mpenza litie te lilie te lilie te ko, donc lilie mpenza te. Donc, oui voilà, wana wana Jenny babi litie te lilie te koma mpenza na palais mpenza na tongo mpenza batie kaka mati ya pamba. Donc mwana mwana yebela blessing yo mpena fo pesela yango mpona mingi yo mposa moto ya groupe mpo bana wana groupe litie te lizwi role te ya namoni. Bon, litie te lilie te, merci d'abord pour la question. Litie te lilie te actuellement eza na rage makasi. Donc koloba neti nde na ba famille comme on appelle que oui famille eza penza papa aza wana maman aza wana bana bazali, mais mwana soki a contribuer te akolia te. Mais il est encore enfant na kati ya ndako aza na mwana parce que ba parents bazali, ba parents bakosa nyonso mpona ye, mais mwana wana so a contribuer te aolia te. Il faut koyeba na cause source nini esalaka mwana wana so a contribuer te akolia te, nini esalaka ba parents ba tenir kaka mwana soki atie te akolia te na ndako eza nini? Mais ce que blessing au soulever point moko ya bien, tolingi sikoyo toyeba eza dû à quoi? Eloko nini ebotisi eloko wana ke mwana na ndako soki akotize te akolia te, eza nini? Conjoncture ya mboka ou bien eza nini? Ouais, vue actuelle tozomona na ba ndako na ba palais, omona ba papa penza boulot pena comme ndenge ezali ba papa na biso ya kala nde baye kosala, ozomona ke papa azozwa pena charge ya ndako. En tout cas lelo eza su bongo te, lelo eza su bongo te. Donc ba papa misala eza te na ndako, donc papa kuta azovanda na ye ta mosusu banda ntongo etani tata, ah, papa vai na ye na ndako, mosusu omona aza ye na coin to na terrain moko bazotala ne match. Donc, ok, mosala te aza na place azwa mbongo te. Donc yo mwana ntango ose sentir déjà okomi déjà jeune âge moko boye, oza jeune fille, oza jeune garçon, donc faut ose battre kaka obimi oki olukiluki oye nango na palais. Donc yo nde okomolesa sikoyo ba parents, donc na âge kutu te oyo kolesa ba parents, mais ozolesa ba parents mpo nini? Eza manque ya travail. Donc ba parents misala eza te, donc ba parents bazosouffrir. Donc omoni bana sikoyo bakomosala ba n'importe quoi. Donc mwana mpe azali na mosala pe te, donc aketa mosusu koyiba ya mwasi, aketa mosusu kosala kindumba pour que nazonga na un franc na ndako na lia na milesa ta mosusu nalesa mpe baleki nalesa mpe ba parents. C'est un peu ça. Oui, voilà. Ah, José Ochudi, hein, Bobby Ciseaux d'or na Paris, bo s'abonner toujours. Jenny nayebi te ndenge Blessing auti koloba. Est-ce que eza réellement po ba parents ba osala sous te yango lelo litie te lilie te botami mwana moke akende koluka po amilesi tant que parents aza wana? Mpo na ngai eza vraiment raison te. Par rapport ya quoi? Eza réel. Mpo na nini lelo baparents ebele to bandeko ebele, bana bango baosunga bango te? Ntango omoni ke okomi déjà responsable, ozwi déjà responsabilité moko ya kobota, c'est qu'il faut assumer oassumer baresponsabilité na yo. Donc comment yo okokoma ke non, nakoli to misala eza te? Alors ntango yo ozomona ke misala eza te, ce que mwana wana oki ozwa mosala wapi po alesa? Donc mpo na ngai eza sens te. Parent, il faut abokola mwana oyo aboti. Oui, voilà, wana selon Jenny. Mais Blessing, nazongi na yo po oyebi ke eza na baparents ebele. En tout cas, soki otamboli, omona baparents mosusu bateka bamapa, bateka bamakala, lelo batangisa bana bango, lelo bakóma bato. Blessing, est ce que eza vraiment raison oyo ke lelo parent soki aosala te, abanda kopousser mwana akende koluka? Oui, voilà, yango boomona ke non, oyo baojana baojana bamineur wana bazoluka nini? Bana ba 10 ans, okeki kolo, ozomona mwana 10 ans otambusa biloko. Blessing, baparent wana kalo basouffra mpona bana na bango, bazala susu te to bakenda? Non, omoni, baparent oyo bazali kosouffrir mpona bana na bango, omoni, à l'époque ezalaki ndenge mosusu par rapport ya vie actuelle. Tu vois, lelo parent wana, mpo azwa mpe mwa mbongo wana ya saki ya makala wana, akozwa yango mpe na pasi tant que papa aotravaille te. Po papa nde motu fo apesa mama mbongo na ndako. Non, sikoyo papa azotravaille te, mama sikoyo mbongo asaki ya makala wana akozwa yango wapi? Ta mosusu mpe mbongo asaki ya makala wana azwa yango kaka mpe na nzela. Mwana baujana oyo bozoka, baujana, mwana 13 ans, mwana 12 ans abimi libanda, azosala ba n'importe quoi oyo kuta ekoki na age na ye te, mais azosala yango, c'est parce que azomona conjoncture ndenge ezali. So nasali yango te na ndako, tokolia te. So nasali yango te na ndako, donc naolata te, donc eloko moko ekozala te. Fo ye kuta sa mwana ya 13 ans abimi, aye apesi mama na ye: "Non mama, ta mwa 10 dollar yango oyo, mama, osomba ta mwa saki ya fufu, mwa saki ya makala otia na babala." Est ce que mama aoboya? Lobi to mwana wana alinga abima, mama aoboya? Aoboya te. Donc tout ça eza basé kaka na conjoncture ya mboka, parce que soki vie eza nango bien, bapapa bazosala na bango bien, bamama bazose retrouver, donc babiloko ya balitie te, lilie te ekozala te na mboka. Donc mboka mpena ezotambola nde malamu te. Oui, voilà, ambassadeur Raymond Singa, babi deuxième personnalité akomi na Ngiringiri, hein, na Suisse, babi yo nde makambo. Mais nga nini ezosala nga vraiment pasi, hein, vraiment dossier esala pasi. Donc na ndako so balambi, soki soki otyai mbongo te, olia carrément, olia te. Donc voilà, Jenny, nayebi te, oza mwasi, lelo obali na foyer na yo, eke makambo esimba so te, est ce que okopermettre ke mwana na yo, esika moko mbongo ewuti te, aye kopesa mama mpo ozwi yango? Non, Blessing aoloba mabe par rapport ya quoi? Conjoncture, conjoncture, c'est quoi? Donc conjoncture yango na kala nde bija mboka ezalaka autant nde kiti autant? Non. Donc baparent babokolaka biso, bazalaka pene bamilliard te. Même si bacréé baentreprise, toza combien? Combien bakosala? Elitie te, lilie te nde kosila. Donc eza raison te. Le problème eza kaka ke non, il faut baparent bazwa soin ya bana. Bakozwa soin ya mwana na yo, eza kaka te ke no, il faut ozala na bamilliard, faut mwana atambola na voiture. Non, ne fût-ce qu'un pays mpo wana ezalaka tooleka, omoni mama moko ya mosusu aoteka mai na wenze, osombi mai ya 50 fois, motali ah, mama azwa no 500 fois, mpo otali ke aza lokola mama mobotisi, tu vois. Alors ntango Nzambe epe asungaka baoyo aye, ntango mama nazoteka te, ne fût-ce que mai, Nzambe otia loboko. Il faut pas kaka mosala ezala to osala soki nini, parce que okende ozwa soki combien to combien. Là na encourage yango te ke litie te, lilie te. Mwana nyonso aza mwana, aza na droit ya fufu, ke ça soit boti, que ça soit boti. Mpo ndenge balobaka, kobota liboso ezalaka ya libaku, ezalaka libaku ya mibale yaka volonté, mais libaku mpe ya mibale mpe ezalaka nango. Donc mbala liboso mpe ezalaka, mbala mibale mpe ezalaka. Donc mwana nyonso aza kaka mwana ntango aza nano epai ya baparent na ye, seke aza mwana. Soki nde abala, akei wana mpe akomi na foyer na ye. Mais ntango aza nano epai ya bino, que ça soit âge, que ça soit âge, que ça soit comme na 20 ans, 30 ans ou 40 ans, aza kaka mwana epai ya baparent na ye, tu vois. Donc na koencourage yango te ke litie te, lilie te, non. Donc naza vraiment contre. Oui, voilà, merci Jenny. Jenny aza vraiment contre mpona litie te, lilie te. Blaise Avoki, hein, papa moziki na bove. Bon, Blessing, oyebi ke na ye kozonga. Blessing, mpe lelo oza parent, lelo kobota mwana na yo, oyebi na kala ezalaka soki bakabeli oyo atelamba mpe ekota na ndako, ezalaka mpasi, baparent bazalaka na contrôle wana. Et pourquoi lelo baparent baza susu na, nabengango ndeni, baza susu na donc makasi wana te, courage wana te ya kocontrôle bana na bango? Oh, Magi. Est ce que pauvreté moto esalaka ke maman ou bien papa azala susu na autorité ekola bana na ye te? Oui. Oui, eza pauvreté, parce que maman azozwa temps kosombela mwana elamba te, papa azozwa même pas temps kosombela mwana elamba. Et comment ntango mwana koya na eloko ya sika na ndako, aza na courage ya kotuna ye ndeni? Parce que même tozomona wana bandako mosusu, mwana aye na eloko boye, yo papa, ntango otuni ye, aza mpe mieux placé okatela mama na elinga to papa na elingala: "Otunanga mpo ya nini? Osombelaka nga nini? Osalelaka nga nini?" Ozomona, donc bana, mwana mpenza azoya mpenza boye, aye mpe na elamba na ye, aye mpe na eloko na ye, akoti. Ntango mosusu mpe mwana asalaka te, aso mpe mwa écran na ye, aye nango na palais: "Mare, oyo eloko na ngai evandaka na mama." Kuta aosepela: "E, en tout cas mwana nga mpenza, mwana ngai, Nzambe apambola yo." Mama ayebi ke mwana wana asalaka te, mwana wana aza mpe na mobali te, aza na place moko te azwa mbongo. Okotuna mpe te ke eloko osombi yango mpe ndenge nini, mais mama aotuna te, parce que eza vie oyo tozomene. Donc eza vie oyo tozomene na mboka na biso. Donc mama, eza pasi. Donc ya pasi so totali mpena baka oyo tozovivre na bandako. Maki oyebi ke na bapale mosusu mpena, ntongo eta na boye, bazwi mpena nzungu ya monene, batie likolo ya makala moto, nzungu ya mai ya tiko. Donc croire ke oyebi ke mai ya tiko oyo ne eza aseke pale oyo pene esiki bakosomba mapa pene ebele, miliki ekota banani, mais oyebi ke mai wana batoki sika ya pamba. Donc etoki nango kaka pamba. Ntango etoki, esili boye, ale, mwana mwana ya na pai na yo, mwana mwana somba sukali na yo, somba miliki na yo. Tala sikoyo. Donc mai kaka etoki, batika, atia rouge, evandi wana. Evandi kaka wana. Donc mwana mwana, donc osanti mpenange mwana akoti na coin boye na mwa lipa na 200, na mwa sachet ya miliki ne ya sukali, osanti oyo abimi boye na. Donc mwana na mwana, donc par rapport otuna nete ayebi ke totiaka kaka mai ti totokisaka kaka mpo moto na moto aluka lipa na ye. Donc ezolakisa ke donc vie pena oyo toza komene na Kine eza mystique. Oyebi ke tunanga, naseki nini? Naseki mpo na raisonner tonton moko alobaki abi: "Ah, so navandi kana momi, fo aliaka kaka nga na kopona te, yango ayaka na banzala." Ah, j'ai compris que non, des fois bokondana mpe bango te, des fois na ndako litie te. Donc esika avanda miliela ne kaka. Jenny, est ce que parent mpo aéduquer mwana na ye, ezosengaka fo aza na possibilité? Non, eloko nyonso baboya yango déjà dès que le commencement. Ntango déjà ye na 100 francs, ondimi seke elo mpe. Ntango aya na 200, kondima lobo kuna mpe. Ntango aya na 300, kondima tika koma mpe na litie te, lilie te. Dernièrement nga naoleka awa, naoleka na nzela, papa moko amoni nga, azali kutu moluba, abelinga udiana. Nga: "Papa, nga aza udiana te, nga na cote." Oui. Abengi yo nani? Udiana? Udiana. Nga binga aza udiana te, nga aza cote na bango oyo. Nga bi: "Oui", parce que ngesi na beti beti beti, nga nde na koentraîner bana wana. Soki kobenga nga udiana, nandima mpo ani? Mpo bango bazorenie nga mpe nakoma génération moko na bango. Tokomi discussion na tata wana. Donc c'est que soki nandimi yango, c'est que ntango napusani so liboso mosusu abela ngai so udiana, napusani so kuna. Donc ntango nazoboya yango, naboyimba moko. Sikoyo papa nabengi udiana, yo olobi na babana yo oza coach na bango. Sikoyo coach na bango mpe na nde nini? Mpo baojana mpe bakomokanga bango, baokeba makala. Sikoyo yo coach na bango na ndeni? Émission kitoko, nalingaka boye, esalinga mpe makasi. Sikoyo coach na bango, yo sikoyo ibenge ou bien? Koleka kutu na ibenge. Moto awamibenga coach, c'est que aza superviseur par rapport à mambo wana bazosala, c'est que yo akosala yango fois 3. Ah oui, donc Ayaya, ambassadeur mosinga, bocomprendre nayambi coach ya baudiana. Donc bocomprendre émotion na nga. Oui, c'est que yo akosala yango fois 3. Donc mamosusu bosala, omonaki naza nanga na expérience nango, donc nasalasala yango, donc nakosala yango fois 4. Il faut nakotie bino so bango moko. Ntango bazokotie bango, baokende yango na ndenge mabe. Me nge take coach na na équipe na ngai ya bana na ngai, nabetaka baudiana na ngai, nalakisa bango ke mpasi bapesaka boye. En tout cas vraiment, en tout cas vraiment, faut nayamba baujana na ye. En tout cas vraiment, je vous assure, faut nayamba bena baujana, faut nayamba bena baujana. Voilà, et ça vraiment bien. Donc Jenny, eh, ambassadeur Raymond Singa bawabi, respect, fiston Malula Imorta, na oyamba baujana Jenny mpo nayoka bango. Oui, voilà, Blessing. Bon, tokomi un peu koshite. Nini tokoki kosala mpona likambo esila mpe? Qu'est-ce qu'on peut faire mpona makambo ya litie te, lilie te wana esila? Est ce que eza na possibilité mpe likambo wana esila mpe na bafoyer? Oui, eloko nini esilaka te, eloko nini mpe bazwaka solution te, eza kaka problème ya conscience. Donc baparent mpenza tozwa conscience, que que soit conjoncture ya mboka, que que soit basituation tozovivre. Donc tant que oza parent, il faut omitia na place na oyo ya boparent. Tu vois, mwana ntango aza nanu mineur, aza mineur. Mwana ntango azosala eloko moko te, comment akoki koapporter lo eloko moko boye oyo eza na valeur ya revenu na ye? Donc montant oyo akoki kosimba te, mais ayeli yo yango na ndako, et puis parent ozoyamba yango na facilité. Non, c'est pas dit que lokwa conjoncture eza bien te, baparent tolongolaki. Kibo responsabilité na biso ya baparent wana. Donc baparent, totikala baparent. Donc mwana, ntango omonika aza nanu mwana, aza nanu mineur, aza na kati ya ndako, donc il faut kozwa contrôle na ye. Aza nanu sous ordre ya baparent na ye. Akokoti eloko na ndako te. Oyo ezaki mwana aza place moko asalaka te, mwana aza na place moko azwelaka mbongo te. Mozo comprendre te, mwana azoya na biloko ya minene na ndako, parent ozondima kasi parce que non, je suis parent, je ne travaille plus. Non, wana oza parent te. Donc parent mpena, tozwa baresponsabilité na biso, tolonga na likambo wana ya litie te, lilie te. Donc tozopesa bana na biso bapasi moko boye ezalaka te. Mwana koya mpe na makambo moko boye oyo na ndako ekomemela mpe parent mpe problème. Donc soki eza te, eza te. Soki eza na ndako oyo eza yango wana kaka bana baolia, c'est un peu ça. Litie te, lilie te, yango ebimisi mpe baujana, bakoma kokanga bango 300 000 francs. Siko parent, mwana mineur, tema litie te, lilie te, mwana oluka kaka non, nakende kaka na ata na 1000 francs, hein? En plus mpe nabosani, ekóma mpe ndenge nini? Donc oyo abota mpe aza après mosu aotya, tu vois Jenny, oyo abota aza na tarif mosu aotya, oyo abota te, mpo yo olia ndenge moko te, yo olia na mwana o comment so bandenge batie 1000 francs, yo otya 1000 francs. Oui Jenny, conseil nini okopesa? Oui voilà, conseil nini okopesa mpona bato baolanda biso? Un conseil nga nakopesa kaka ke bapapa, bamama, bandeko bayeba kozwa soin ya bana na bango. Eza te ke mwana, soki nga mobali asombela telefone, ntango na nzo olinga sika telefone wana, nabeta inani, soki nakozala na cancer, soki nazwaka na telefone mpo evibrelanga na nzoto, nalembi, nabakabaka yango kaka mpo soki bamona yango na ndako wana, donc esimba te. En plus mobali ya liboso nalinga na vie nanga, camarade bapapa leki na biso, tellement ke kaki eleki, nazokoka te, nakoka te, nga bi te, ndoko namonaka ye ama mobali ayaka, nabanda ta na ye avant nabima ta mwa libanda, nabanda mpo sho ezalaka te. Donc ntango omoni déjà ke ye ya nani, ye ke kotika leki no na coin awa te, ake osomba gâteau. Papa ye wana. Mama so ya nani oyo oluka nga, yebisa naza na kaka ntinga ya nani oluka, ya nani oyo ke ye mpe nani opesa biso 2000, ofungoli baporte moko boye. Donc nga namona mama moko azoteka na ye mwana ye, mpo yebi ke ye tonton wana na mwa de boutique ya minene, donc badefaka sukali. Mama, ah, kodefa na balongi histoire ere moko, akotinda mwana ye osenga keka na nzela mokuse, ye mpo akoma otinda mwana ye pa nani oza na mposa baniki yo bilamba te, pa nani oza. Oui, donc mama ye moko ateki mwana ye, tu vois. Donc kozala parent, nga mpe na parent, kozala parent eza kaka te il faut ozalaka na bamilliard. Non, nana mosala oyo te, nasalaka, nakotisaka 10 millions par jour, mais quand même mwana nga atangaka, aliaka ne fiske ata ya mokie, tu vois. Nakozala na 500 francs, na ndimi nasomba sukala 100 francs, po malgré bapasi, mais sukala 100 francs ezali tia 50 francs eza, nasombeli elipa alie. Nga so nalia ata ya suka, mais nayebi ke naoluka déjà nayekola po à la longue un mosusu ekozala nga mpe nakoli, fo nazwa déjà formation. Nga mama na nga botinga nga moko, me ayebisa nga boye, abi na obokolaka yo, me na okobokola mwana o te. Quelque part nanyongaki nga, ah, mama na nga botinga nga moko, est ce que abokola nga, bokola mwana nga te, elakisi nini? Mais ntango navandi nga bi te, azo apprendre nga, donc azoforme ngai. Ndenge okozala responsable. Ndenge nakozala responsable, namona yango mabe te. Donc tu vois, ntango déjà ozomona déjà ke oza déjà responsable, faut oyeba bamama mosusu, surtout baoyo bazobota bana basi, surtout bana basi, faut koyeba, faut kozala éveillé na bana basi par rapport à bana mibali. Mwa mobali akobeba, akokende obeta bale, mais mwana mwasi na bakina lelo, so akomida na mwa 13 ans, 14 ans, akende classe, ayaka 17 heures, soki komida 18 heures, motema tukutu, po ozobanga, ozobanga bato bagene, bato bazododo. Donc bango bamoni kaka mwasi, que ça soit, donc bazotala âge te, bango bamona ye mwasi. Donc baparent vraiment toyeba koencadre bana, tolongola litie te, lilie te. Tozotinda bana na bamabe, tozotinda bana na bakindumba, tozotinda bana na babiloko moko oyo bakosala te na vie. Vraiment nasuki kaka wana. Oui voilà, ah, Fabi Fiston Malula Immorta, Fiston Malula Immorta na Suisse, hein. Depuis tanda ozela pe papa, tozela pe, kozela pe tolembi. Tokomi sikoyo na tanga ba dédicace. Mais sikoyo ba dédicace oyo mutu abangisa nga kaka aza blessing. En tout cas fona banda na ye po ayaka na liste. Pe na liste yango non, nalia ata 1 euro ya mutu moko te. Bon, lelo toyoka ntanso baotina nga ata mwa 2 euro. Bamatia tarif. Bon, ba dédicace. Magi Bokungu, mwana mongo loketo pete, ba dédicace. Groupe mpe komokondisa oyo bato azobwaka, nalingaka bino mingi, mais groupe ekomokondisa ye, bosponsorize mabanga oyo eleka ebele. Bon, ba dédicace oyo oyebi kaka ekozanga te, parce que anniversaire ya Blessing mpe d'ici là, hein, Magi, oyebi ti. Eh, nabosani ye anniversaire na octobre, non? Le 20. Le 20 octobre, donc eza nasangisi yango na sortie officielle mpe ya groupe. Donc le 20 octobre wana eza sortie officielle ya groupe et puis anniversaire na ngai mo mpe le 20 octobre wana. Oui voilà, on a profité mpe napesa mpe ba joyeux anniversaire na bato nyonso babotama en octobre, bato nyonso babotama en octobre. En tout cas joyeux anniversaire na bino nyonso vraiment. Allez, tokende ba dédicace. Ouais, ba dédicace ekozanga te. Beauté divine, maquilleuse divine, babi Sandra Dimata, mwasi ya pembe, mwasi moko ya motema malamu. Ici Mavinga, poupée noire, la fille sans hydroquinone, babi fille moko asolaka bien quoi. Sandra Mambote, la pomme verte, Sandra Mambote, ma petite sœur propre, babi yo nde makambo na France quoi. Tani Kutangiza, Tani Kutangiza na Londres, nayebi ke ntango omoni journal okamwe, mais esololi déjà. Costa Jacqueline, motema ya Pixelo Mekano na Suisse, motema ya Pixelo Mekano na Suisse, Costa Jacqueline, donc mama na Kiliana ya bino yango wana. Magloire Vavala, motema Zefi Kitenge. Nabosani te le roi Selele na Genève, babi yo nde osolola babasket ya danger, donc baji na danger na décembre eoyinda. Clarisse Ilifo wana suite, Sandrine Makengele, la chansard, Sandrine sololako yaya o ndeko na yo e CDG la baronne, Maria la cool, ma Maria Esther Kitabele, ma mère dans la mer de Blessing. Nabosani te Sephora Luzolo, motema ya Orphe Chekela Kadalino Kadaskin ya bino yango wana. Julie Mputu Tambwa na Belgique, Ani Mujinga, motema ya Pascal Yombe, Bank of America, Christian Lyonge, babi yo nde makambo na Belgique. Donc talaka anniversaire yango oyo na sortie officielle ya groupe, donc bosolola mwa gâteau, mwa jus esala Blessing grand garçon quoi. Général Pisu Siala, yo ya kati Pisu Siala Lukisa, babi makambo, donc on est ensemble quoi. Ah oui, voilà, Blessing, en tout cas, liste no pesa nga mutu pasi. Hein, babi le 20 octobre, hein, eza pe anniversaire ya ingénieur Christian Makaya. Ah, donc bobotama na ye jour moko. Ah, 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 donc ingénieur, donc namoni seki photo ingénieur nani wana? Ingénieur Christian Makaya. Ingénieur Christian Makaya, donc photo osangisa eloko wana, tovimbisa yango quoi, donc esanga grand garçon. Oui, voilà. Jenny, hein, ba dédicace esala bien. Badédicace na ngai, Bible elobi okobukaka oloni, hein. Donc naolona te mpo nabuka te mpo bana poto na baye bino. Na baye bino vraiment. Badédicace na nga baaka 3, na obwaka ebele te. Non, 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 obayele bana poto nini? Mpo yebisanga dédicace, obayele bana poto na nini? Nga azala nazala songisongi te, mais natuni kaka mpona yeba. Baka nde vérité. Voilà. Bana poto, na baye bino parce que boolaka ngai ya trop, ya trop, ya trop, tandis que nazonyokama mpo na bino. Naosala kaka mosala bolingaka, mais eza kaka ke Jenny tokosala boye, tokosala boye, mais vie na nga mpenza belle belle. Mbuta Belinda, André Wasukama, mama kulutu na nga propre, ma maman Choufleur Mufinda, nalingako mingi, donc nalela oyo ya trop. Mais ce que Jenny, neti nga boye, badédicace na ngai ezalaka na bato oyo bazalaka bamaboko cash, hein? To namona ambassadeur Raymond Singa na Suisse, babi maboko cash, hein? Blaise Avoki, papa moziki na Bove, ye kutu ko maboko cash. Yaya bana poto, fo osaka liste. En tout cas na nde ya mabe te. Oui, voilà, tokomi na suka émission na bino Sans Frontière. Blaise Avoki, nga mpe nakoti moziki wana, moni moziki wana esola. Moziki na Bove, Blaise Avoki, José Ochudi, José Ochudi, omoni kaka soki Blaise alinga kita, hein, tongelaka ensemble la chemise na pantalon, esanga grande fille. Oui, voilà, tokomi vraiment na suka ya émission ya bino Sans Frontière. Nalela bino tellement trop. Bosabone, bosabone ebele ebele ebele. Bobosana pe te kosabone na Info 16 Nzonding, esika oyo totia bafilm ya bien, bahistoire ya bien. Ah, vraiment nabosani te fe na nga Christophe Mafuta, babi douanier à Paris. Pourquoi pas mon ami Junior, mon Gigi, mon Gigi de Paris, je t'aime beaucoup. Ba gros bisous na bino nyonso. Irène Wantara la parisien, babi mwasi oyo asimbi Paris, donc ba gros bisous na bino. Nabosani te le grand caméraman, mon caméraman à moi, eh, babi caméraman à moi, Mike Kitoko. Malgré qu'il célibataire na ye, nalingaki kaka bongo makasi. Nabosani te 16 mm ya yo yango wana. Bye bye bye.